Bonjour mesdames et messieurs, chers téléspectateurs de Canal Evangelica, me voici encore devant votre poste téléviseur pour présenter cette tranche d'animation Sourire du matin. Aujourd'hui, comme vous savez, notre décor de ce plateau est changement mon cœur parce que Bomoni, grâce à la fondation Kaka, il y a papa Jean-Paul Fondation, il y a papa Jean-Paul Massoua ya Congo, où est présenté émission Lelo, et appelé na pas produit na ya kitoko, bon lait 100% naturel, bon lait 100% naturel, au meli libundeye santé ya kitoko ye na goût ya kitoko, oyo ba produit ya papa Jean-Paul Massoua ya Congo, bon lait produit 100% naturel et présenté émission Lelo. C'est moi votre humble serviteur Jos Kanza. Oyo y habitude y a mi colonios oyo amemela rabino et sengo na banda coupé bisika binson bozwami. Mesdames et messieurs, comme vous savez, cette émission ou bien cette 30 animation d'aujourd'hui sur ce plateau, je ne serai pas seul. Je suis accompagné aujourd'hui n'a ba invité ba kota la biso baza moko azali comédien o ezali na kombo ya artiste Kiboko aza président ya groupe théâtral Le Génie du Congo aza accompagné na artiste o asalaka Afro Love yemoko on expliquer sur Afro Love, cela veut dire quoi kombo na ye LDM en fait yende mutu toyambi bango toyambi na plateau lelo pona ko beta masolo na thème na biso ya lelo oyo ezali le sourire c'est un médicament koseka ezalaka kisi. Bonjour papa Kibo. Mbote na sipeli makasi comment na yo sourire déjà ebandi na solo. Yala tika na sipa ko fimbo ezali. Vraiment. Esengo mingi comment na yo na plateau na biso ya lelo. Kapena sipeli comment. Maquillage nzambe. Oni benza oza bogale. Tie bogale. Siko wana zaka na François. François tie bogale. Parce que nanda kona yebiso Kiboko. Mesdames et messieurs, comme vous savez, ambiance déjà bandi na banda ku na bino bisika bozwami na papa Kiboko ezala kaka boye. Dans la musique na habité dans suka pipo pandi déjà bandi okangama. Mote artiste. Mote beaucoup mais c'est voilà, aux artistes musiciens, au salaire Afro Love, et voilà, comme on a yo M L2M, ça veut dire LDM. Ok, et tu Robert tapé ma solo, tous ensemble sentez-vous à l'aise. Voilà, na canal Evangelica, Nios Zalara Evangelica, et puis bako sekana nenge Evangelica, tu remema on a nenge Evangelica. Comment tu como? Yongo wana lokolo bisinga. Na besio na ya yebite bako seka. Bako sentiri ke Kiboko nde azali yao. Na soso likambo za ya solo wana. Makambo yaki. Tuna ngani? Nini papa? Yo yeni makambo yete. Kalikile uti ko salama na este. Kalikile balobi nani akomema, nani akoloma, nani akeno kukamata. Oyo babengi na Amerique. Oyo basala kibiso bombo wana ya siri wana. Satande. Wana oya biso basele biso sata 3. Eza ya kobeba na yebiso. Nani akozwa ngwa na ngombo oyo. Mutazo muna nate. Yango fachi ye moko akendaki wana kamati sata 4. Ayana ngo wana na yebiso yindi. C'est quoi le problème hein? Le problème na yebiso kama kamona chozo koma kitoko. Yo monita na yena teni. Nazomona. Esi tolongi. Vraiment. Nenge papa Kiboko toba ko seka déjà bandi na habité plateau lelo. En tout cas, et ça spécial parce que ko seka ça est aussi ko seka to meli maman bon lait. Donc si tu meli bon lait pour l'énergie pour ko seka pe et les sacs. Et puis koseka pe c'est qui ça? Koseka pe c'est qui ça? Donc ozomo na mutaza koseka, mais ya peso se posa koseka. Si ko tuna ya zo sekani. Azo sekani. Tuna mutaza sekana te ba zo sekani wa bani na ndako zo sekani. Ozomo. Donc kosekele lisaka, koseka sumisa. Bisaka pe. Na ba ya biso tala na no mona te. Koseka pe ozomo possible. E kangisaka pe mutu panzi. Omono beli appendicite 4. Okomona o matrice e kitina zenu. Nazo ya biso vérité. Wana taka koseka.
En tout cas, vraiment, sourire du matin aujourd'hui, c'est la sourire du matin, pena, à sauver sens du mot parce que Naïbi Subino, Bandeko, ambiance aux dans la plateau, à Canal Évangélique, nulle part ailleurs, Naïbi Kebozo, Landabiso via YouTube, Facebook, une application mobile, Nabiso, Pena Babouke, Nabiso, Yamokili Mobile, Babozo, Landabiso, France, Paris, en fait, Paris, Bruxelles, aux dans la Belgique, Bozo, Landabiso, aux États-Unis, na Portugal, na Brazzaville, et puis Bazo, la nation de Mikonga, na Samba Telecom. Zamba Telecom kaka moko bazolanda biso aba na zamba tapesi binombo mais keba nyoka zali keba na zamba nyoka yala okomona l'équipe otali bo ngubu yebike makamususu ngana kamwaki monsieur papa na ngana kamwe tozo tambola ngai na mbali osombo mama mbali tozo kende na no tozo kende ngana ye to bwa kamiso boye to tala bo poto zaki na yandi mosi oh ndeko na ngazo bel to zaki na yandi mosi na yebisi yo papa Toboa kamisu botomoni ba simbriki. Ba simbriki kwa ba makaku. Tomo kama ndiko landa biso. Woko pesa biso ndeko na ngai. Woko pesa biso ndeko na biso. Biso totali ndeko na bino nani? Totala boyeba tobite ya dimosi hotel mananu awo moni makaku yo kwa bazalo kula. Balande ya dimosi yo pa na biso tika biso boyepona nini? Na yebisi yo yindi ngana mbalo somo. Mbangu. Nazokola yoda. Na bisi no kande bakambade no basakane nenge wa pesalinga pasi na mutemu osola ndeza ya biba twasamba bakeba na nyoka wanazali conseil ya papa Kiboko aza président ya groupe théâtral le génie du Congo bozomona bino moko ndenge zalaka siko po to kamata to ye basusu moi bien mingi yo to tozonga na régie balakisa biso pièce na yo wana moi extrait na basa comme une distraction ce qui le mec ndonga la tchela biso no extrait ya pièce wana distraction ya papa Kiboko puis tozonga pour to continuer sur go mamuna biso ndenge zalaka c'est parti. Nazari. Wewe sio bonde la sigo komola na nsusu. Tinadala nazaki na veille. Merci. To sambe. Kolo nzambe na ngai. Tala batoyo basokoli maya malili. Nilango yo penza. Bayepa na yo Yesu. Kamba bango. Natiki masoko nyonso liboso na yo. Yo zala na biso, tambola na biso, na kombo na Yesu, Petorobi. Amen. Papa, wana prière nini osali? Okomoko tena ba bêtise na kati. Masoko eza nini? Osali te masoko osali prière te papa. Oh. Prière nous sali. Papa, balobaka masoko te balobaka masolo. Yango wana. Nani nyonso babiki rusi. Signale bango lobi. Bazala bango nyonso. Lobi bazala wabokota sa. Apaza kusa bozala. Tika distraction. Botika distraction. Distraction eza kitoko te na mokili. Yoki ngai. Tika de distraction. Botika distraction. Donc adio sokanga te. Tika de mama no yeyo. Surtout na eza distraction na boya. Na boy distraction na nzela na boy distraction. Merci. Maman na yebi na tête distraction. On le va boyer mais attends comme erango comme une okeda rete. Nafunda yo. Na bonzi la wana. Nafunda yo. Na boyi. Papa ofunde nini? Tika. Toza po na bosa mama kama bongo ça pas que ça me comme ça mama. Yo na keba pasera sate kotumbola ngate na lobika na sana sene biso kotumbola ngaite papa tala mwana papa kama makelele ko beta o mwana ngai na yebi ka mwana me yo muyibi moko boy papa kama ça te ya mwana atinda to sambela poto kende ni mwana ndingi mini te mwana azole te to kende muyibi volé papa yo tala na ngojabi le papa mwana ngai papa kama prière yo ozolo bana nani papa papa bondela yo ni amatala bana ngala sakana kate bana sakana kate yo
Mettre la mise à maman. Mon Zabé. Oh, non, mais bien. Il s'en va là. Kanga misu to sambela. Tala nzambe tande kande ba pesa. Papa, distraction. Sambela te. Papa, ça doit distraction. Demande à ce qu'il y ait des retraites ici. Moi qui exemple la retraite de ma frère, il y a un monde à terre, moi pour qu'il y ait des retraites ici. Retraite on a eu qui on va zoker na ba mesi matata ba tebele ba mama maîtresse bozoke ya mwana. Et là ma fundi. Na ngena kene na bataya bo kene ndenge ni mama na ngai. Ya ma bonne délicat distraction to yoki vie de prière et les nyonso. Sans vie de prière en tout cas sans Nzambe m'a appelé. Ok. Merci. Bien-aimé dans le Seigneur. Zamba lobi bongo la motema na yo. Toza na séminaire ezalier. Awa na Kisasa. Musika te awa na dépôt. Bongo la motema ndeko na ngai. Soko bongo li motema te. Mukolo asuka nza komba ko beto likoko. Bongo la motema na haleluya. Amen. Bongo la motema ndeko na ngai. Bibelobi na Matthieu chapitre 5. Salama kasi. Haleluya. Amen. Yango na yebisio ndeko na ngai. Tala bongo la motema ndeko na ngai. Soko bongo ni mutama te mukona suka ya tozo jembela ngane lamba na kobobola yo. Bongo la mutema. Soko bongo ni mutema na yo te. Tala moto eza basi. Moto tala kaka soko swiri kala mokwa mukeba chone na nzoto. Ukoyoka mabibi te. Bongo siko ya lifelo munene. Bazo tozo zika o bazo tumba yo mwayo kufa. Ezate. Yango na yebisho ndeko na ngai bongo la motema na yo. Alléluia. Merci Sigoteya. Oya bongisa ki mwa kombe na ye mama osana mbongo te. Mabonjo kochate. Mama mabonjo zate. Mama osana mbongo te. Na te binoti. Bonjour mutu na binombo. Olobi. Na pesa yo. Bon. Bibe lobi yo mutu pesa na oya mutu te yo liyo bangana pesa ndenge nini. Mama yo tanga bibe te yo na moni. Banda kaka mama tianga yi. Okopia mabonza te. Mabonza zate. Kaka ndenge na banda ko yebisa bido. Ozana mabonza obongisa ki pona nzakomba. Oye nango awo. Alléluia. Mama ozana mabonza te. Yo zana mabonza te. Oh, mama na ngai. Ngapena ko kende te. Ozana mabonza ayoko cha mabonza. De retour, chers téléspectateurs, sur ces beaux cadres, ces beaux plateaux de Canal Evangelica TV One. Ma soleuse continue toujours. C'est quoi Bandeko, tout ça, on a plateau bisogno sur awa.
tozo kota siko na kata sujet na biso ya lelo. Sujet na biso oyo ezoloba koseka ezalaka pe kisi. Est-ce que koseka ezalaka kisi pizza? Oh. Ne biso papa journaliste tikana yebisa. Moni koseka. Koseka ozomona mtazo seka. C'est une grande nini on a François Bakasika nini mfinga meka. Médicament. Nenga wana lobi wana mfinga médicament wana. Koseka za yango wana. Donc okutala ezalo kola kisi moko oyo ya mundelete. Yango eza kisi naturellement. On a français balobi tout à côté western union. Il y a yo donc. Alors il y a des ayotala. Nenga biso yo papa journaliste. Franchement, tikana lubango penza na motema moko. Koseka ozomona oyo eza kisi. Ngana yebi tata moko boya azokoya na azokobera. Bapesi ye kisi esimbite. Bapesi ye diclofenac nini nani na masokomori esimbite. Na debi bapesi ye masokomori esimbite. Balobi teto ere mwa libokingi ekosala ye mwa makamo debi yoto. Bapesi esimbite. Basari ye kisi mbangere ingebere yo mbanda baso esimbite. Batara kaka boy kiboko aye. Babengeri nga kiboko. Na ye wana. Na yebisi ye na bete de lisoko moko na yebisi yo bagangi. Papa tele makate no hôpital atele. Soko za na tembe tuna tentembe njo. Oh, tentembe tuna bamba ko yebisa yo. Moto atele man hôpital ya do faire gangi. Alobi kaka ko sekiso ya ko tsuki mutu. C'est un médicament. C'est un médicament. Vraiment. Ndeko, pour nayo, est-ce que j'ai arrivé à la musique nayo pe o yembeli so plus ça la Afro Love bongo o yembi boye et puis si batwe sengoto pour Afro Love to basi balinga trop et puis si bongo sengope ba ko ko seka. Est-ce que déjà et songa déjà massa déjà batu musique nayo? Ouais déjà et songa déjà batu et massa déjà batu comme donc il n'a pas de musique mon les a moi mon ceux qui nous faisaient la stress par exemple moi mon boya azoko kate mais dès que alors qui est jolie mélodie moko boye et convaincre créer tu vois na kata ba parole na kata ntebwana ma parole boye et ça y est en bien et que c'est qui ça épée que zong ça épée imer na e voilà zong ça bilingo Love one, combat mutu. Combat. Elonge zola kisake la gilingi bolingo tala fasi. Elonge ya lingi no. Voilà. Koti kale mwasi na yote na yebisi yo. Okomona mwasa se kakate pa na yo, mais ya yebisi elove, mwasa bandiko sa. Faites attention. Faites une attention. Na bato boy, ngana ko tikele mwasi na ngati. Faites une attention. Faites une attention. Donc faites non, mine bino ba kana poto de. Faites attention. Vraiment, vraiment. En tout cas, c'est mingi vraiment koyamba papa Kiboko na artiste LM comment MDLM artiste au Salar Afro. Amigo expliquer biso quand même que non musique peut ça que c'est qui ça rappelle parce que musique comédie ezalaka musique romantique ezalaka ya salarane Afro Love. Donc ne balobi a papa Kiboko lobi que faites non attention na batabou. Faites na yo attention. Ce qui aye moi ça on a la même voix la landie. Donc faut faire attention avec ce genre. Vraiment. Et maintenant toi qui ne sais qu'on a apport nini oyo sourire et pesaka na ba vie à bateau. Nongo toba ake sourire nongo toba ake mutaze ko bela ba bingi papa Kiboko nongo yono muto na zwe sengo. Mais apport nini pesaka na mokili to na ba famille na biso to et apport nini oyo sourire penzer oki ko marquer mutu voilà. Merci pesa papa je mutu na moko kitoko to ni pesa omoni sourire apport époque ta kana kata libota soki omoni par exemple libota moko bazoyo kanate ozola libota moko bayoka na kate okuna finga na kana ye kuna sala kaboye yi ezengola kisake koseka kati wana ezati siko pa koseke kota ezosenga moto moko asangisa bango tango bakosangana tango akosekisa bomoko ese nini etozongi uzokopana koseka ndenge zaliwa yango mona na famille omoni mutu azosekisa kubwakisa yete tanto bisika oyo yo moyo kote zate ya sekisi bolingo na bisio
nga aporo yepesaka na kosekisa esalaka nano union isika okoswa nezali mwayo banda kobunda ezate ozo comprendre mutu amoni et puis akei komo koki ko akei mutu na koseka ndenge ni abatu mususu elonge kanga mere kwa likofi ya ngombe na kosa yote donc yeso oke kotala yeka ka réponse mabe ozo comprendre mais mutu mususu na kosekane wana esale ko banda kosanza makambo mosusu makambo mosusu ebatama na motema obandi ko bimisa tunanga nini mususu na loko korobate likoroba sekisi ye pe aseki abandi koroba vraiment ozola donc epotaka pour rebere na kati ya société na biso yango loko nganga kinaro oui wana ozana raison vraiment koseka epeksa rapport eza n'est-ce pas na tambongo litungula poto koseka epesaka esengo Landry Amusini depuis Paris ba olanda biso depuis Paris ba olanda biso bazino kusu olanda biso jino kusu na moni yo ya et puis kobosa na te le promoteur Pavodi Bamba faut kutana ya promoteur ulande Pavodi Bamba mwana nangai Pavodi Bamba zalaki na basa mais c'est le promoteur qui est artiste qui boko yo pona ba activité école akoya sekisi bana sekisi élèves promoteur Pavodi Bamba promoteur de plusieurs écoles jeunes moko il y a bien solo la bien couleur aubergine bogard et puis voilà quoi la taille l'élégance voilà yesikoyo ye promoteur basala ye na matière ya or ka papa Kiboko basali na matière ya aluminium tozandenge mon côté moi je suis de l'argent lui il est de or Pavodi Bamba mbote bisiko zali vraiment ezalaka nde boye maintenant cette fois-ci to kota mbala moko na phrase du jour na biso oza proverbe du jour oya mokolo ya lelo oyo ezoloba mingi pona sourire mais ya lelo ce que ça mo poussé ce qui régisse après na biso ba koki ko illustrer biso ngwana il faut sourire pour être belle. Il faut aussi caposer la kitoko. Donc cela veut dire que ce qui moto a se carapamba pambate a onuna. Azo nuna ko tolobite ko nuna mtako ma elongi mabe parce que na mona ba koko mususu be koko pona koko mo boga. Bazali. Koko mo be boga mais moi ba rite o ekima ka soki mutaso seka et ko seka comme ça muto elongi mo kitoko. Eza moto papa kitoko. Oh papa journaliste ngana kutana makambo wana. Mama moko to banda ko vanda na ye. Elongi na ero kwa misiri. Na kosa yote elongi mtu mubimba sekisa kabato te elongi kwa misiri penza abi misiri zosi ko misiri ya mobeso te misiri ekauka ozola ndo misiri penza zosi misiri wana ya kolia te misiri etuli batu batali yango bazombi yango te likofe kangama pona nini ye kosika elongola yekito vraiment ozo comprendre ezali atozo mona fleur soki moyeye ezo sekate ozo mona iko kangama ozo comprendre maye komo na frère kitoko ezate yango na yebisa yo ndeko na ngai koseka oyo ekomisaka mutu bogar ozo comprendre ekomisaka mutu bogar ekomisaka mutu belle mwana mobile ko kuma pe belle ozo na ako kuma pe belle c'est du coup c'est pas de problème ça dit cause pas de problème c'est du coup c'est pas wana sorobo sanate Rod kosekana kona habite comme les kosekana Rod kosekana ya Hélène Ndongala azolanda biso bisika zali Rod mbote mingi bisiko zwami et sans oublier Bito Barbel o tala biso pe azo sekana minute o azo balukana mabele Mariam pour tout l'éclairage public moi ça qui toko azo seka la minute nabi ke mambu eza bongo maintenant pour na yo phrase du jour ko interpréter yo en tant qu'artiste bon en fait en tant qu'artiste c'est quand même rendre peu moi aussi tout pour y rendre yo ça mingi kuta bana basi apparemment ndumba te ya za ndumba na yebisi yo ndumba monene ndumba ya za bongo ndumba ya za bongo beza allez-y non ko tiro le kinanga te yo comme ko kembele mwasi nanga te allez-y moi c'est mususu au moins dans un dialogue au visage fermé donc non au moment que même à taille yo moko mobile attends pour approcher oui on va attendre pour s'approcher pourquoi parce que azo ko se rendre belle donc ils ont c'est juste une sourire
tu vas voir, il y a certaines filles, au moins, moi, si je suis vous allez m'appeler. Ani mabe, les cas papa qui beaucoup à Outikoloba. Donc, moi, si je suis à vous allez être tout côté. Mais vie qui caca sourire naïe et so ben de la makambo. Donc, ils ont quoi? Apparemment, sourire, ça rappelle bénédiction. Ouais. Oui. Bénédiction. Bénédiction. Ce n'est pas donné sur tout le monde. Hein? Ah oui. Et bien, ça va tout sous boyer. Il y a des jardins au moins. Donner ringero bani. Yo kangana no nazo roba donner ringero bani. Ano komo finganga omono sikoyo. Omono ngo papa tele senga na komi donner na yo penza. Na komi donner na yo. Papa ki boko donner za ko pesa. Baro bagade. Ngana tanga kala te natangi na sana. Natangi na sana seria wana nini natangi mama maternité na ngai yawo. Maternité na ngai. Otengi maternité. Maternité awana ipeni yawo. Otengi maternité. Na sali anniversaire na nga awana nini. Kolo yo. Oyebe kolo ko moko za kawa pembeni yawo. Ipeni yango wana ngana sali maternité na nga wana. Mwane siko professeur akufaka tamba zo pesa biso kuru wana. Nabi ko. Kura donner wana. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Vraiment, Bilora Boyenil par ailleurs toujours na canal Evangelica. Lelo émission Lelo Zali sponsorisé na bon lait tot aussi ça reseka to ko melango pour na énergie. Bon lait pesa que 100% naturel. Voilà, il y a Fondation Kaka, il y a Papa Jean-Paul Massou, il y a Congo. Voilà, nulle part ailleurs na cirque bon lait OEP na remet Pavodi Bamba les promoteurs de tous les temps. Mais tout qui n'est non pensa bien à apport ya comédie. Il y a comédien. Et l'on connaît oyo bino déjà ba comédien pour sali pour na Congo en dehors ya c'est qui ça. Bon pour kokunda bazo kunda bino bazo na habité. Et comme que maman Olive, maman Denise, beaucoup ma bana maman Denise na maman Olive. Merci pesa pour en tout cas la question une très bonne question. Na sepeli nango. Omoni na mboka na biso beto zabo. Ya liboso gouvernement na biso bazwa kana ba comédien important c'était. Landinga. OK, comédien c'est très important. Oui, parce que na yebi mokolo papa Lutumba a kufaki ezalaki na manifestation esalamaki mokonzi mboka fachi béton na papa Vitel Kamere oyo en tout cas nzamba sali ndenge kanaki salama aza akité. Merci beaucoup na justice na biso artiste Sai Fiston Sai mafinga vi na ngai apetaki lisolo mwana papa na ngai ndenga za wana yebi Sai zo muna wana Fiston Sai mafinga tangi ne ekolo moko Saint-Georges. Asa kanchoto mike azo sekisa. Iya zaki classe moko na yaya na biso. Bazu soka yoki bazu yanga yenge koko bedum. Voilà. Wana yaya na ngai. Na événement wana Fiston Sai a réussi ko sekisa non seulement bato na kata salle na palais du peuple mais a sekisi chef de l'état mokonza mboko za citoyen numéro 1 ya mboka na biso. Déjà ezo laksa que mokonza mboko ko na ba stress moko oui, fiscalité za bien te ba impôt futa ba te ba nzela classe ba na gratuité mais a seki a se défouler. Il faut comprendre que oyebiki Sai ndenga za wana tango alikaki liboso wana sekisi oyebiki mokonza mboka sekaki te. Asekaki. Batonso bazakira basekaki. Mais pourquoi pas kozwa biso? Tanto zaki na makambo ebele batu bazo finga ye batu bazo loba boye. Ça ya seki makambo na mutu esani ni elongwe. Umuri kote ko sekezo me mamoto. Mais initiative wana ya gouvernement na biso yo. Baro bakete de quoi bazo sala boto ça ya bango yo côté. To sangisa bango. Ba comédie basé ebele na mboko yo. Na kosa yo. Mais apparemment bino ba artiste comédien apparemment bozala ba kamba moi peine ça te ke bozonga pena bo moko penze ya bo moko sauf sens de mot po et ça la moi bien parce que to boza ba kamba bo suka ndenge nini problème eza awa et comme ça yimbo kufeli et comme ya komi pona kingandi et puis na suka nango moi ba kabone kotaka bon eloko esala ka bongo ezaki chaque comédien azana ba objectivité na ye ya liboso yana comédien yana mutu mususu neti ba kiboko boye neti ngai objectif nanga ezali na kende liboso mais okobenga mutu moko boye to pe ozana comédien moko boye aza wana ye objectif neza alingaka na ye amiraka na ye badiemba amiraka na ye badiemba amiraka na ye amataka na ye na bombe initiative akokende liboso ezate tama komona lokola ke yo zo kende omoni ke mutu kezanga ndengo wana tambo matina mutu bino sobozo kende
oya moni Kalembe asani akiti yango zomona na mboka na biso ba groupe comme ba comédie ba comme berimba comme le roi d'église comme le roi d'église le roi orchestre muto ya sa ayekolika na simanda kwa o aleki vie nanga isobe muto ayekolika na simanda kwa o aleki azoye bate la yeso bisika banda azoye bisika banda te lelo zomona mwana oyo baba bokoli tantôt pas ya vie sai tantôt pas ya vie isobe tantôt pas ya vie nani modelo akomi komanke ye parce que mwana bonga okeli boso ndenge nini tikana yebisa yo ke eloko ezosala nano eza ngai mpa na ngai napesaka nano vraiment gouvernement faute te faute eza nano mpa na biso bato organisation na biso eza malamu te ozokomprendre tolingani mpe te nakosa yo te biso bacomédie tolingani te so balmoni moninga azomata bakomi kolukela tedi balukelaki vie saisai makambo bakende okanga ye na prison mutu azosekisa mpona nini bazomona élévation na ye elekeli bato tika tobundisa ye nzambe pas confondra bango ye bakokosimba ye te le boss ye pena nabengake boss ngai naza mwana kitambo le boss yo nazoyi soki no tolingani te ozolanda ngai batolingani te bolingo wana ya bacomédie ndenge ezalaka babengisi mpe siko eloko nini esalaki bozonga eza mabondeli ou bien eza kaka bapapa na bino wana nde bakosalaki bozala bino sinio moko ye bowelelaka mbongo eloko esala po tozonga eza conscience conscience très bien omoni conscience ya moto soki abike oyo aza ngai nasali epa basango nake kosekisa epa basango tozalaki na vie na nga oyo abengaka nyombe gosi na monastère le champion na pesi kutu na profiter na pesa pe papa nanga kuna nani chief Jeff na pesi yembote sikazali tokoti wana na moni indien baye kofunda kongolake kofunda indien epa ya indien lobina linga kama makambo wana te wana zande kunanga moyena so makambo wana exact conscience sali que ça c'est mon ami oyo mutu nanga c'est mon frère oui c'est mon frère mais biso siko eza bongo te mutozolia na ye kaka ye wana zocholo passe to développer qui monter mama richesse musus a dehors ya ba coltan ba or to na qui monter mama ba richesse na yebisa yo ndeko na ngai pote ba comédien to sa to lingana ata gouvernement ezubiso en charge ata ndenge soki conscience na biso zolakisa te kete esengeli to lingana po to sekisa okomona mboko oyo bacomédie bakozala élevé voilà olandi ngai oyo alingi moninga akende te oyo alingi kiboko akende te oyo alingi nani akende te oyo asala boye oyo boye ye azokende ndenge nini bokanga tala yida ozomona balukeli ye makambo kiye wana seni lelo ole bafongolele nzela boza na molimo ba poison babunde kokase baninga kochela baninga ba possibilité ba kwea tout ça eza ba aussi valeur oyo il faut te déplorer yango vraiment na ba artiste na biso ya mboka na biso oyo za tranche na bino sourire du matin avec papa Kiboko na artiste ya osala afrobeat o toza na on a plateau nde tozobeta masolo sourire et pesaka kimia sourire et pesaka sengo et puis voilà aussi jeune abiso lelo ezali sourire c'est un médicament le sourire c'est un médicament sourire ezali kisi mobimba yango ni mindele basala ba théâtre basala ba humour basala ba gag basala ba blog ba loisir pour la nini pour na ko déstresser batu ceux qui ont stress à tout moment au ba AVC na ebité sur na AVC na poto ba to bien mingi ba AVC pour la nini mindela sala temps ba qui na ko se réjouir na ba plage ba qui na ba cinéma ba qui na ba théâtre ba qui na ba série tout ça ils ont apporté un plus na kati ya santé ya moto to na kati ya vie moto dans son ensemble papa Kiboko total qui partie à ba illustration ceux qui va illustrer pe ba ndetolo ba boy tranche comment groupe théâtral na yo eza hiérarchie dans les années ezaka yo moko on se parce que baba mbolombolo to eza pena yo kingani bon na kati ya les génies eza penza lokola na kati ya les génies okabia balobi les génies eza bato ba génie pe baza ba génie donc groupe wana tozali ngana za numéro 1 numéro 2 pe azali numéro 2 za mwana mwasi tunga to yana yawa pa ni émission mais azu contretemps ngoko mona ye voilà prochainement pas ko yao ye ko kaya ko asekisaka asa mwana mwasi mais soka tomboki yao yo zate ngana zate comprendre tellement na zata atakaka yango muraza kaka likolo na ye mais yo moko na motema no be mwana oyo azo ya na moto comme on a nani pas au tala biso mais kombo na ye zali
maman nécessaire. Ah, ça peut être nécessaire. Ah, c'est très nécessaire. On est tout ça. Vraiment. Nécessaire. Vraiment. Donc après hier tout ça sous na chef ten. Ngana sana basi mingi. C'est malin. Ngani ngapena mibale te mitu pass. Bwana mwasi azali chef ten kombo na H. Batumura ke hotel. Ngani taza hotel ite. Eza H. Bongo H eza kaka na hotel. Bongo hôpital petit ko. Tala bato na mukili bakanisa kaka mabe. Na yebisa yo ozomona. Toza après hier toza na disciplinaire Big Rouge. Big Rouge wana mwana mobile. Yaza musikate yaza yepe swaza la pariye naza susu na njoko yoka komba mutu njoko asape munene ya njoko dali yoko buka na panzi njoko toza na dollar ancien dollar toza susu na oyo nani na chef de petit sokule en tout cas yepe nja sika salimbo te na yepe ndazo bunda po artiste baya soki na zata zokola kisabana donc izo sala mga penza kitoko. Dans la carte groupe les génies tous a ébélé et ça pena plateforme na yebi que bozé belé moronyo so kotanga bango awate et maintenant siko pièce na yo oyo bayi komo nango distraction pour nous pona ka distraction bon na yo komona ke ezana bato ébélé bazo sambela mais bazo sambela na distraction très bien vous comprenez et donc na ngai na sa moto yo babia ganga ici donc ngozo veut dire moto ayebi ngozo moto ayebi na ekotala kia mutu mutu ozomona ye azotanga mais azana na distraction comment mutu azotanga kelasi mais diamba na monoko mayatika exact o to benga kana français diemba ozomba na français yango to benga ka diemba donc yango wana le comprendre comment mutu azokende église bible azosomba te bon peut-être à télécharger une application de téléphone azotambula na téléphone ali kwanza yo zora ba téléphone tu akocha mukoni to ba siko ke ba mama wana mukolo wana bango batambula kana phone kulembo o supo zo sila to zo lembo oye betu boya poza na mbala mona to zo lembo la supo zo sila ozo comprendre donc ozo mona ke bato bazo sala makambo bazo sala na distraction emoso mona mboka na biso bokolo ba député akomi kuna bo distraction mokomona mosusu azobeta bale ekipe kokende distraction yango totali nyonso wana na bapaster imagine toi soki mingi tobasaki singe paster ola kende kosambela moto akende kotala moto asambela moto azosenga nango mbongo nga naza victime makambo wana tata na nga azobela tokei epa na église nazoyebisalukaboza rose koma yo oza na nzambe alobi epesa kofele zwa pe ofele mais yo komi wana o avana sambelela ye 10 000 fa pesa 10 000 asomba fiche tala makambo yo fiche constitution d'église wana distraction ya église te je comprends na zwa tata na ngana kenda na église hôpital te quand même tala makambo église tango mutu akwena église aina maboko akuru yo mutu bapesa ki yo gratuit on t'a donné gratuitement ende babaka so ko poto na bino wana ebuka kangai gratuitement ni bapesi ya gratuitement ni zongi sape gratuitement ni siko yo gratuitement ngo soki magrata na mwa soki magrokoto mwa déjà Charlie Kalenga yo somona mamezo les gars en tout cas c'est trop fort ça c'est trop fort vraiment déjà Charlie Kalenga bon rétablissement bonne guérison na biki ko seka lelo bikoto zali ezo sekisa ezo zongi so susu voilà ezo ko effacer directement ba malaise nyonso oyo ezo ninge meka mais ekokate quoi papa Kiboko tozo kedana mwa suka émission na biso komo kita na biki mamba bien umela kapenza te dala mayume pour ça ra umela mais toi na chouette télévision ezangonga voilà papa Kiboko o répétera wapi et puis biloko na yo ezalaka ndenge nini en fait bon ngana zo et puis na ba mot de la faire non rapidement pour to kende pe na merci ngandenge na zabu inazo répéter awa kaka na Sirimbaou okiti kaka na re dépôt omoni kaka mamoko pano la main de compassion kaka na dépôt makala wana okomona kala main de compassion hôpital moko eza wana bapesa biso place moko na sima biso za batransambe ozo comprendre ngezali à part wana alors tozana posa bato basuka biso eza groupe chrétien on a besoin penza ba boss njadi les pesa na ba numéro voilà on a besoin bato penza ba aider le promoteur pour Vodi Bamba surtout mingi l'église ba pasteur bo soutenir biso tozo na mama na mobange tozo beta histoire ya Isaac ndenge za kana bible nazo biso likambo za loziki
tozolinga soutien tobeta histoire ya biso oyo tobengo à lever les rideaux. Deuxième temps ko ya mais ça kitoko makasi po tozotala kwa ramoni na yebisio wana fimbu yango na biso tozobeta histoire ya Isaac pour aider bato ensemble ba comprendre comment baluka kanzambe. Na pesi numéro na ngaso ko sana bosenga ko lukango beti 089 96 72 894 na badeli susu 089 96 72 894 obengi topesio mamoko makambo nyonso po eza émission bato ba makambo nyonso exacte rapidement bato balingaka yo bato basepelaka na yo ba fan to bandeko voilà OK merci mingi na pesi nanu papa na ngawo ya botinga imbota to kombo na ye ezali papa Joseph Lubangala Matata biso tsa famille Matata na pesi susu matata mponyo matata mpono te bato bakaka ningwa na kombuka ande tutani matata mpono te ça va très bien donc na pesi kazambo tatro na pesi susu Roger Mvumbi le bossi na mwanda soki pe émission et que tu vois il koma rapé kuna ah oui mwanda Luanda likotana nyonso na kuna problème ti mwanda na pesi papa Roger Mvumbi mo mama Nzalengi mama Gisèle Nzalengi mbota tro ndio minya kubwa kesate na pesi susu Abedashu patron beau gosse patron ya boga tozala mundu biso nyonso ka muta pemba zala mo kaka ye moko Abedashu patron beau gosse ngana benga ka ye pembe na Nzambe ya za ka pembe na Nzambe po pembe o Nzamba sana yango ye baba ye Mundela Congo tala makombo tala niveau Abedashu patron beau gosse aya mama ya Abedashu aya Abedashu ingobele na ye bijone roko na ye ela ona ye très bien vraiment artiste LDM voilà rapidement sur Rosana Batou pesa bambote voilà tout message nous pesa Batou bazolanda bon message nanga o vraiment na yeli a na kata plateau o ezaki toza groupe omoni nga moko en tant que représentant ya groupe nan groupe na biso eza Deux Star Music toza 4 personnes ngai LDM Bron Nzoko Boy Duka BMG. Alors, nous avons un projet na biso déjà tout l'ingatou bimisa, les a EP intitulé Love. Alors, nous avons besoin de soutien, de soutenir de jeunes talents, hein, comme patron, le roi Abedashu, Eric Mandala, Banana Soto, de bateau Nyo Soto. Banatambongo litungula poto. Vraiment. Banatambongo litungula poto. Soutenir jeune talent congolais. Alors le groupe Navido Eza na Deux Star Music. Voilà, rapidement sur peut savoir ma beauté na yo. Petit numéro PCP ba numéro na biso soza bezo zo biso benga le numéro au 082 399 50 24 na bandeli 082 399 50 24. Si vous posez un besoin rejoindre biso sur internet au côté na Instagram au commis Deux Stars officiel wande ozi biso nyonso. OK, mboto pesité hein. Mboto na ngai na pesi premièrement na remercier groupe Les Génies na neba miminga awa avec accompagné de papa Kiboko na pesi mboto na ngai na famille na ngai mobimba kwa na papa na ngai papa Matata Lubangala Joseph. Pesi master na ngai Mo Cédar Très bien, 4 mois, je peux jamais finir cette émission sans souhaiter bon rétablissement na DG Charlie Kalengai Nzambe apesa osu makasi ndenge ozalaka ndenge ozalaka kwa kitoko bote pembe mandefa pembe bota so ebele ndenge mesala nango kobota et puis voilà mbote mingi na natambongo litungula poto Pavodi Bamba Céline Bitumba Cédric Kanza et puis mbote mingi na Landry Amusini depuis Panama, depuis Paris, mbote mingi na baye oyanga nyonso balandaka ngai, sans oublier le mec Ndongala oazala ki na régie finale pe na caméra et puis na yebi ke trokuta na mikolo mikoya toujours na ba artiste o basekisi biso mokola lelo, mais sans oublier, n'oubliez jamais de utiliser ça. Bon lait
il y a fondation Kaka, il y a papa Jean-Paul Massou à Congo. Bon, les 100% naturel, après avoir Koseka, Toko Mélango pour la énergie quoi. Merci beaucoup, on se retrouve juste Mikolo Mikoya. Bye.